balobi gauche droite ite za lawa wapi na katia visionnewstv.com soko lingozwa info ya Baptiste congolais to africain mobimba za lawa télécommande ezala boy koza pété balobi ulimozwa info ya kabose ya kotumba ya gobia l'homme des agalaha de vatisa monter les choses de boma ya kolembola papa ki manda kwe akota ki mario papa sundola bana alanda elenga mfumbwa awa avoka kutuna mokoko limoko manga moko yo bonino ya litonge Mbuma moko na katiba grene meke Ndobo kutue kanga kambisi moko Yopo nifileke boko kanga na magodo mawae Vision News TV ne masulu ne makamute Soko li nipi na bana unu, nipi na mele liyasu, nipi na masulu tu Konseye, soare, ba reception tu, ba baptême, ba nini tu, ba anniversaire Vision News TV la solution à tout avec Yemei Edgar Mokonzi Mobali a même magasin à Gongala Nzamba pesa kamayela sika Vision News TV Vision News TV abonnez-vous Nzamba pesa kamayela sika oh Vision News TV Vision News TV abonnez-vous Edgar Mokonzi, Vision News TV, Vision News TV, abonnez-vous. Vision News, Vision News, Vision News. Edgar Mokonzi, ayali biso basango kitoko. Na Vision News, na Vision News. Toko yeba makambo ya badongolo miso na batomala monani etele melibanani na Vision News. Bako lobela wa biografi ya bastar nyoso ya mboka Kongo. Notre conseiliste toko longa Beze ya jida wa yo bapasi biso oh. Efongoli Vision News de tina generation future. Vision News, News. Vision News, abonnez-vous. Yeye, Mbote Nabino, retrouvez Kenja sur www.vision news TV, la solution à tout. Voilà, ben vous pourrez me retrouver dans l'émission en direct avec toutes les infos. Bayo son, bayo force là. Yeye, chambre 50 salon. Mettez 50 qui tient yumae. Nakutu kidi bana kanisa kake na zayanki Zunga baze kaka nga yumema Nga nakomana nga kibuba na eba kateo Amama yeye, sheri na nga yeye Vision News TV, la chaîne de référence Abonnez-vous massivement pour nous recevoir la news toujours ya Mbora Misara Kolona keseni, ye. Balobi kolele keseni. Kolele keseni, www.visionnewstv. Balobi, .com na souka. Fouezalaka, visionnewstv.com. Abonnez-vous, c'est Didier Lacoste qui parle, l'archi-chanteur. Meli, Tete bima saye bisa Didier Lacoste yowana archi chanteur Tonolo Balobi Edgar Mokonzi bina bampani nyonso Bela nandi na chaîne nandi Balobi mikolo defate Mokonzi kanga bango na image Yo we bloba bujini malu Bloba mulengela kanzaka kupela wakaka wewe yo Outre na outu di wa maluma kole. Vision News TV, Orin Kunga. Sam Chintu, c'est moi, Monsieur Samuel, je m'appelle. Edgar Mokonzi, un boss à son genre. L'expérience, c'est Vision News TV. Edgar Mokonzi. Moi, je suis Sam Chintu. Monsieur Samuel, je m'appelle.
Yo yo we bloba bujini bwa malu. Yo yo we bloba bujini malwe. Yo yo we bloba bujini malu. L'expérience, le talent, c'est Vision News TV. Allez. Bonjour, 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 bonjour Mbote, Nabino Nyonso, Oyo Bozota la émission na biso, na moko na lelo, Karishou parle, histoire vraie, balobi, histoire, li solo, ya solo, Oyo, eza koleka na mabota batu, eza bama solo ya ko eventete, eza bongo ba histoire ya solo oyo, batu ebele ba benga kanga pona ko beta mwa li solo na bango, po ete to beta ngo li susu awa na katia Vision News TV, e fortifié, tope e reconforté, batu ebele, epe sa toli, epe sa conseil, na ba ebanso oyo, bazo kwe ya ka bongo, na ba mbano wana, tope ba problème wana ba oyo pe nanu ba koyi na ba problème wana te et fortifier bango po ete ba e bandenge ni na kotambola ba e bandenge ni na komibatela po ete mabe wana e kwela bango te. Voilà, yambo ya ko bande mission oyo na pesi mbote na bino nyonso bozala toujours branché scotché connecté topé mingi mingi yona no sabonate tala émission oyo moi likolo ezana moi clochette wana cliquer kana kati s'abonner oko s'abonner oko zala massivement na kati ya Vision News TV oko banda bongo ko tala ka ba émission nanga ngonga nyonso e ko pesa yo e ko banda ko fortifia ka yo topé e pesa yo pe toli et belé pour awa to pesa ka toli na pesa ka li solo na pesi toli na suka balobi ete ba bwaka ka toli te ba ponaka oyo ko pona oyo ko bwaka pe obwaki bande konanga isolo na biso ya mokona lelo eza ya pasi pe mawa eza lisolo ya kipabilité ndeko wana kipabilité ko tungise makasi alobi ete abi mama beta lisolo oyo po ete ya tope e reconforté batu ebele baike ba epe bazana mwa mikakatano o ngai nazana ngo e reconforté pe bango mwa mingi natali na bite na kobeta lisolo yo po ete ya mabota ebele mama wana abengi ngai bande konanga abengi ngai bisinga mama karishutala lisolo nanga ezali boye na yoki na boke binyonso esali ngai pasi makasi na milobeli nga moko ke na kosuka wana te ife na ya nango na Vision News TV to beta yango ba sujection na bino na bande d'écran na biso e kosala biso kitoko mingi lisolo yango eza ndenge nini mama wana lobi ete babala na kina mobali na ye azaki na bolenge nyonso babala ni elle était encore trop jeune ba e kobala nana mobali na ye babala nina mobali na ye baboti mwana liboso baboti mwana mibale me na kobala na wana tango bazalaki na fiançailles mobala nyokola ki eboye alobi lokola nazalaki ba fi o oh, ba ndeko bolimbisi apesi nan lolenge azali abi bato bazaka mwa likolo munene na se mwa muke abi ke tai ezaki penza mwa bien te bandeko na ngai alobi me mobali nakutana na bambanda lolenge nyonso otali mbanda mususu kitara acoustique otali mususu bike oyo tai ya ndenge nini mami watato nani mais na bandaki toujours ko persévérer na bolingo wana na zalaki toujours à chaque fois dans nazo résister nazo tinga makaka na mobali okomono ye pa mobali boye abi wana ne tapa fiançaille okoye pa mobali boye okuti na mwasi mususu na ndaku na ye mais obimi ofandika na coin tango ke kotika mwasi wana yo zongyo ye olongoli badra wana oniki yango obongi sindaku olambeli otiki biloko er moko kozela fiancé ti 20 heures azozongate yo moni kete er epusa ina zonga bongo epa na biso zongi lobi lisusu ye okuti ka place a la kiso ki atika ka clé atiki clé wana metango zoya okuti ba biloko moko a utiliser eza malamu te na koki kolobate po ete emission yona bana mike ba kotala kango alongo likaka ake abwaki na poubelle ami talie moko ami lobeli tata nzambe nzambe sunga mobali oyo azonga mobali onga na ebaka quelque soit mobali azaki mobulu mobulu aika ko finir na kobala ye tango babali ye satana pe ala kateka kande na mesana koloba papa balongole musala tango balongole musala
Mama pena bobi mika kanenge babi makake wenza kutana na jipe teleme telemisie. Akei. Akutani bongo na mobali wana e ba pesa ni rendez-vous papa pona ko kutana na mobali wana ayi si mobali ana biki ngana sala nga marié je crois que moni ngana no na maboko na marié bona mobali na ebi se suko so sana no na maboko moi ça me faire quand ngana se pe na on ayi si mena ba difficulté mon makasi je dois payer la maison parce que moi oyo papa mobali na ngaza na difficulté moi futa nda ku zate fe na futa nda ku bela bo mais est-ce que tu peux m'aider avec un simple $100? Mon bail na c'est OK, je vais te donner mais avant tout, je vais payer l'hôtel, je paye l'hôtel après avoir tout fait par là, je te donnerai au lieu des $100, je vais te donner $300. Et quand la dame elle a écouté $300, elle s'est donnée elle-même. Ba eko kinde, ba silici, mon bail elle a payé 300 à la kakié. Ba ndeko langa eko payé 100 dollars. A zongi, a mis l'obélier moko qui na suyé. Li conjugal nangai na suyé mariage nangai li kolo ya $100 culpabilité komi ko sala e papa ke pa mosala nzambe mon église ki atubeli papa tala boye aye bisabi ah le kolo tubeli pa nanga toute vérité n'est pas bonne à dire. Donc tout bel et pas nga solo bete o kin dessous ko beta et pas ya mobali peut-être ko créer pe divorce yo sambela kanza menzamba sunga kangola yo otika mabe et ko sala ke lokola ndenge nzoto ne se mesala ki na masumu aye ko kende ki lisusu église mukole lanta ko kutana mutuka abi ezaki bongo autorité penza ba autorité pena abi mutu penza ya malunga pe asala kape na wa gouvernement banini ahepe kolinga e abi député wana tangwa linginga nga na monike na kokufa boete bande konanga aye ko accepter deuxième lisumu asuyer lisusu li conjugal na ko suyer suli wana ezaka ko suyer pamba te na zemi bande kolanga tandis que yena mobali ba jui tant e belé ba sangana kalisusu te aye ko yebisa bongo député wana yebisi en tout cas papa ndenge za bwinga déjà na za na zemi na yebite to kosala ndenge nini mobali na yebisi non moi je vais te donner l'argent tu vas quitter ce pays bande ko lobi nde ko maser na kimanda ku ya libala mobali ya lukanga ya osakana te si alandela yeluka ba kamana nga moko pire nga makasi tellement bandolinga pe mbaina nga mingi ayibisa bikete papa fulani na okoko bombe lote na ayibisa vérité moi sino ndeza bongo akimaka zaka na zemi ya député tel ya ngwana pe na député na bayoka na kikaki akende kaka po ake kobota kuna na ayibite soko kolimbisa e po sonye zo sala e ndero maser wana ayibisa ngabi mobali nanga bota courage a benganga ebisanga chéri rentre à la maison. Reviens tu es toujours ma femme et l'enfant oyo boti aza mwana nanga. Légitime. Na boya été. Moi ça lobi azwa vol azonga kin ba yeko bota troisième mwana siko ya mobali wana. Donc abota mwana liboso deuxième mwana ya mobali mususu ya député wana yeko bota troisième mwana siko ya mobali wana ba bomba secret na ye na mobali na ye na ami wana. Abi me kipabilite za la kaka kati na eske mobali wana limbisa ye ya solo potango azonga kia zonga kibongo na mosolo abi kino lelo naza na mbongo nanga oyo nazo boko la mobali naza très à l'aise selon nga la kata mutema nga na lobi peut-être mobali azo fa no pona mbongo mais en réalité mabe oyo salier eza passé po muto za kaka moto moi j'ai toujours l'habitude de dire que l'homme change, l'homme bouge, l'homme peut dire oui sikoyo après 30 minutes à lobi non parce que c'est un homme nzambe kande za so lobi oui et tikali oui kino libela nzambe kande so lobi non et tikali non kino libela mais muto mukili soki lobi oui na 10 minutes 21 minutes a loba non parce que za kaka moto mutu a changaka ndeko na ebisinga bi mama nazo vivre na kipabilité kati nanga mabe oyo nga na sala ezalanga ezotambola nanga nafandi mukebo donc nazo mona ka net c'est comme si arosalanga mabe moko boye c'est comme ça kotela nga pata poison ko selanga ta mo eloko mo boye zo mangisanga
na ebisiye mama na nga toko beta lisolo na Vision News TV. Eh ba si jekswa bande ko ba ko pesa to ba commentaire ba to ba ko pesa na koye la yo na koye biso bande ko ba benga ki bipai na bipai ba o ba benga ki kuna ba pesa ki tolier te ba bisala boy sala boy sala boy sala boy par là to koye ba finalité a mobali est-ce que bolingo ezakaka to pe bolingo ezate. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission mais na ko pesa toli lokola na mesana ko pesa toli. Bien sûr, bah François Baloba, toute vérité n'est pas bonne à dire. Bah ça n'a pas raison là-bas. Peut-être que tout bela, il peut pas mobile. Et puis c'est papa, talanga yo na salama be boye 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 boye. Songolo pakala, papa pe bipa yazali, bipa yo ya tia kyo na mote ma longolo ya tia au côté moussous. Peut-être yango des zaka difficulté pour bah maman bah Baloba bah vérité pas bah papa. To éviter difficulté zalaka bah vérité ni peut-être que le bela mutu vérité bah n'est qu'au considérer yo boye na vérité yo ébissier à longoli considération. A tio bipa imususu to ebite. Wana kosenga batu na maele batu oyo ya bwanya bae bazaba banza ka mingi bae bakanisa ka mingi bae bazwaka tana bango ya ko réfléchir ba meka un peu ko sunga biso bipa iwana est-ce que vérité ezalaka bien na koloba tope osali mobali no mabe ofuka moebise papa ndenga na sabu na sala ki mabe kingani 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 na ye liboso no na fuka milimbi sanga na ko bandela ngo lisusu te. Mais na ko zonge su Canada jo balobaka babi ye depu ya iba dongo dongo ata misili e bungi bakolobaka ye muto ebi poani aza deja na kache wana ki moibi donc ata sali mabete kache wana ka kezola taka yo kuto mesana na yo okendaka na o deja obimaka bimaka na o deja donc ata asengi bolimbisi papa considération ezate a ebi deja ki a ezanango habitude na yo même si osenga pardon c'est que faut ko bomba ba vérité on sait jamais tout ce ba point d'interrogation te bité c'est que to bomba ba vérité to peto lo baba vérité. Wana to chité, nous sommes à la fin de cette émission. Je dis merci, merci matondo mingi na bino banso ba ebozwa ki tana bino ya muke pour na kolanda émission oyo Karishou parle, Karishou rencontre les histoires vraies. Na pesi bino merci matondo mingi na Bac de France, Mamour. Mama Elo, Bac de France, Mamour, Bambo Tebele pe matondo mingi na yo. Mama Congo, la présidente à la nouvelle est là. Mama Congo, yo penza mama ya bolingo to banda kala. Mama Congo, Mama Congo, Mama Congo Bambo te na yo pe ba merci ebele. Bi pa ezwa mi yo. Merci à Souka, eza ya boss na ngai. Edgar Mokonzi, les savoirs ne m'a pas. Papa, merci, Matondo Mingi. Nayobi Paye Zouami, merci, Moussousou. Ezaya José Richard. Mais c'est José Richard, je vous dis merci. Merci à tous mes amis de Facebook. Merci à tous mes amis qui aiment ma page. Binounion Sobaye Bozolinga. Page Nanga Babi, songisongi.com. Songisongi.com, Babi, Toro Tonga, Toro Loba Bobele. Vérité, vérité, Babi Kuna Bosolo, Nabo Solo. Nakata songisongi.com. Si vous voulez écrire, vous allez sur mon compte Facebook, là c'est écrit Karishou Bokota, vous m'écrivez ou soit dans la messenger ou comme dans la messenger si j'action na bino topé ba commentaire na bino na ba émission na ko sala au komi au pesi toli topé so sepe na émission té bipa yo mona ki moi faute au lobby de ko mama mbala na sima mais ka un peu ko arranger topé ka kana émission na sé avant de cra au komi si j'action na yo na ko tanga pe na ko pesa yo merci et ko sala biso ba bien makasinga na bino mon ami Mbalanasima. Bonsoir chez vous. Vision News! Vision News! Vision News! Edgar Mokonzi Ayali biso basangwa kitoko na Vision News! Na Vision News! Toko yeba makambo ya badongolo miso na bato malamu nani etele meli banani na Vision News! Bakolo bela la biographie à Bastar Nyon Soyamboka Congo. Notre conseilliste Tokolonga Beze Ashida Oyo Bapa Sibiso et Fongoli Vision News de Tina Génération Future Vision News. Vision News, abonnez-vous. Kolona Kaseni. Balobi Kolele Kaseni. www.visionnews.tv Balobi, hein?
TV.com Nasuka. Fais à la Vision News TV.com. Abonnez-vous, c'est Didier Lacoste qui parle, l'archi-chanteur. Balobi, Edgar Mokonzare Bina Mampagne Nyonso. Bela Nandi, ma chère Nandi. Balobi, Mikolo, défaté. Mokonzi, Kanga Bango na image.